Merci mingi, papa Roger, pour la cause que c'est l'angai maloba. Vraiment, il y a solo papa Roger et loko uti koloba. Il faut bande comme ibali mususu bazalaka un peu na retenu pour na ndenge nini ba makambo mususu balobaka pour na biso ba mama. Pour être biso pe ba mama, tozalaka na ba makambo mususu bandeko. Oso ki pete lobi te loba yango liboso ya ba caméra, ba papa belé ba kokoka kotala ta ba tonne longité. Bandeko, ba mama mususu pe ba mona ka pasi eh. Bino mokanisa nga, eh, mwa siya lingi mbali eba, tala mibali mosusu bazala gana kwa, ongo lingi mbali ko. Mbali ya mwendenga ye liyo, bandeko. Yo mamande tangu mbali ya ye, tangu zali pomona mbali ya mbandeko. Ilfo okominde na mosala, mbali ya mwa memeli yo lisusu, mosala ya mosala bandeko. Ongo mwona mbali mosusu mosalite, uwebi say bon, papa, ilfo kubongisa mwa ba pwali boy, ilfo kusala za mwa boy. Mibali mosusu bazala gana kwa mwona solo penza ko. Yo mama okomina mosala ya kubongisa lo mwana mbali wana. Kozongi sa ye susu azonga susu moto ya sika po ite solo wana ili mwa. Konukela imu wamba parfe, kolongola imu wamba pwali wana kubongisa bongisa ye. Lombi lombi peso kia bongi ale, akomi peko tia monoko. Me biso ba mama jamais to yaka libose ya kamera po na koganga. Tolo baka yango jamais. Me ba mibali mingi bakomi kolinga ko sambu isa biso na ndenge ya ko saganate. Alors ke biso ba mama to bomba ka basekele mingi. Bandeko. Ezina ba mibali mosusu kongo mona kaka ya mobali pe nzoto kaka. Ozo mona kaka kitoko ya mobali omoni po alati bilamba. Me alongo lela o bilamba bandeko. Yo moko mama ko. Ondenge balo baka ite oko moya. Basi mingi tozala kanamba misalo kongo mona tamso zui mobali boye. Oko mwana mwasi ya bandiko kozoa mobali na ene ti mwana moke. Abongisa ye, longola ye mwa bantunga, wana soki ya zangi na bantunga ko longola ye. Mwasi ya zango sala kaka nyo sopo mobali ya mwonga. Me soki mobali ya mwa pa mwongi, mwono kwa wa. Oko mwana lobi lobi ya lakobi peko kende kozoa basi mwosusu libanda. Me ya mwosa ni, mapasi yo mama mwona kina kati ya ndako. Pe mwono kwa kwa finga basi liboso ya kamera. Vraiment, ils allaient copier ça passe bien mal. On commence à faire mal de mon sous sur internet, ils allaient copier. Mais on se sent la bango, basi à photo miibi. Tala, ndeko. Bino, vous allez coller bagage, basi à photo miibi. Mais bah, mi vali pe. Ndenge, vous allez en avoir ma cambo na bango, ben basalaga. Est-ce que biso ba mama te lo bagage yango? Lelo soni ba mama mon sous sur comme il coquine en Afrique, pour na coller ba mi vali. Mais il faut que tu n'as pas tata na bango mama ba mi tu n'as pas. Critique à ma maman. Oh, basi boye, bandeko.
Est-ce que tant que vous avez la colonne, vous avez maman? Na ba makambo bo sala gana ndenge bo lelaka. Est-ce que tu as l'émotion à caméra pour ton banda golo bayango? Bo yi bindenge bo koma. O mwane elongi a moto kominati. Li tungu lwe bandi ko pola. Est-ce que tu l'omela ka yango? Est-ce que tu tchela ka yango pipili na mungwa? Me bino mo sa bo yi l'émotion à caméra pour na go finga niso ba mama. Po na nini? Vraiment il faut mo sa la peine à moi en respect. Il faut que la paix à moi en respect pour être comme moi dans les tribus comme mes collègues. Mais je suis mon bimba. Vous voyez que je suis un poto sur une hôtel malam. Bah, comment tu as pas raison? Eh, ma y a poto. Eh, tel an de ma bilan, on a pas mal à la mine de ma produit chimique. Eh, moi, tu as gagné le couta. Donc, moi, la paix à mi balle, mon sou soir, depuis à 8 ans qu'il n'y a pas. A tika la pego liya kimbiolongo te. A tika la pego liya kita matate. Me mo kasi mwa mbali ezali. Taka bino mo komina ba rezo. Soli miso ba mamato komi koloba. Eh, mwa si yona empoli. Bandeko. Ngayi na kongo ndi mateke mbali na ngayi. Na ndenge ta onza ba pesi biso mai na makila na nzoto ezali kotango la. Asala ngayi elongo te. Wana li kamboni ni wana. Azali ma lani ubiye ndenge ni. Pwete. Et loco, Nzambe, asala et tala. Il faut que yango, Nzambe, zala ki zo bate, pwete, ape sa biso basi, nzoto oto zalina yango. Kongani sa denge Nzambe, asala ki yango pona fantasy. Kongani sa denge Nzambe, asala ki nzoto yabino mibali wana pona fantasy. Asala ki yango pwete, tango nyo sotu, nzoto na bino na mibali, nzoto na biso ba mama, esanganaka. Mais yo ko yela ngo bandi ko loba obo est-ce que nzamba ko ndi mabongo est-ce que nzamba ko ndi maete mwa si yo azali na makasi na nzoto na mobali yo asi alembi eloko ezali nsusu ko fonctionnete est-ce que nzamba ko linga bo ko ndi mabolingo ya ndenge wana po nzamba lo biete ya sala nga makambo nyonso na ndenge ya harmonie mais comment nzamba ke de ko pesa na mobali oyo eloko ya ko fionoka po na nini. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de caméra, il y a un peu de temps, il y a pété. Mais mon nom, comment ça se passe? Bon, je suis un peu de mal, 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 balingi ko baba wa somo. Et puis son gars c'est amati pour akita. Il faut le baiter papa. Na lembi na pema. Mais on dirait ba sala ga yango ndige ya ko kanela. Mais mi bali yo ba si sa mama kambo na bango a règle ba pesa ba mbongo. O mona pesa ke ah mama na bana o mona ko sala pena ndenge ke ah mama na ya repo ko ki ba pemi. Mais o ba pesa ga mbongo te bandeko. O ko mona za ko sala on dirait machine a fufu sima. Ata kuti machine fufu nikagi bambadi ya fufu. Eh nikagi ya mope er moko ngo mona moniki fufu lo biete bon. Eh o machine zo mo ara epopo ete e niki deja mwa ba babikendi wana mwa mingi. Me mi bali ba pesa na basi mbongo te bandeko. Nu ketu na bongo ndike nu ketu ngo ba chaba e bele ya ba fil de fer. So ki kaka kwaka kwaka kwaka. Ba pe ma ga pete. Pe mi no kwawa. O mona pele ba yeli mosha kamera ba komi ko finga ba mama boy ba mama boy. En tout cas, il faut moi respect à la côté wana. Bandeko babolingo otozala kina yango ya ngwana pona ko pesa bino na poko ya lelo. Bozala kaka bisika bozali nde na sima ya bangunga tokotali sabino basango nini otobombili bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babolingo na bandi bunti kwa lada emisyo na biso oyo tosineke ko likisa ya ngu ko ete mwema basango nini oyo bino mwende kozela na bandi ete mwote na mwoto asili kotire leso na ye na oyo isili kono mama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete buboto ezala na bino na bafami esika bufani na bandi ete bala ya sima biso buka zumel bin kokoza na tepo na kopesa bino msusu basango oyo esengeli po na bino tosigyo na po na lelo merci mingi www.zumelbin.com ezali wana po na bino na bandi ete bokoza la bishite sima ya bangunga. Merci.